cette particulière attention que vous ne cessez de nous renouveler à chaque fois que nous nous présentons chez vous, bien sûr, pour vous proposer cette émission Son des leaders. Sont des leaders qui passent donc tous les dimanches à partir de 13 h à Kinshasa, bien sûr, sur A+243, A+243, une chaîne de télévision, A+243, une chaîne YouTube. Également, encore, vous nous suivez sur ma chaîne YouTube privée, c'est-à-dire Leader TV et News. Donc, abonnez-vous massivement sur Leader TV News pour avoir les nouvelles de nos artistes musiciens. Également, abonnez-vous aussi sur la chaîne YouTube de notre chaîne de télé, excusez-moi la tautologie, A+243. Voilà, donc pour être mieux informé. Alors, Marlène Kassanga devant ses micros avec la grande équipe technique qui m'accompagne, Alissa Lampaka, Alem Afuta, Guylaine Gantsebe, Guylaine Moulumba, la grande équipe technique de notre chaîne A+243. Alors, fidèles amis téléspectateurs, fidèles amis internautes, aujourd'hui, j'aurai donc l'immense plaisir de recevoir pour vous un animateur. Lui, c'est un animateur. Il a fait ses débuts de carrière au sein du groupe de Fally Ipupa, si je ne me trompe pas. Si je me trompe, il va me corriger. Voilà, lui, on l'appelle Gaylor Boussole. Gaylor Boussole, bonsoir et merci de répondre à notre invitation. Bonsoir, bonjour, Nabatutu Otalabiso, Bango. Oui. Donc, à moi de vous remercier. D'accord. Donc, merci à trop. Gaylor Boussole, Black Panther, 612, Mystère à l'eau téléphone. Non, on va vous remercier pour la sympathie, parce que tu es vraiment à pied levé, mais tu n'as pas hésité à répondre à l'invitation vraiment au PC Presse Valeur, vraiment des alara. Alors, Boussole, tu vas me corriger si je me suis trompé au début de cette émission, quand j'étais en train de dire que tu as fait tes débuts dans le groupe Fally Ipupa. Est-ce que les orchestres au Banda Karawana, ou les orchestres Msupo Beta, Mounene Payebani? En tout cas, dans la carrière professionnelle, on est victime vraiment. D'accord. Donc, on a 8 ans qu'on travaillé pendant 14 ans. Ouais, c'est Gaylor Boussole, autrement dit délateur, commandant de piche net dans le film. Donc, rien à dire, rien à commenter. Bon ami qui est Boussole, on est à bourser quoi. Il est le tempo. Allez, troquer. Sophie a pas comment faire. Et l'oyo. Gauche, droite, gauche. Baba Goutoua mon allié. Baba no bakate bande. Allez, tu me dis pas de. Anorete muso, ibida bano. Adetania ma téléphone. Eh, fallait des top à Sophie a pas comment faire. Ah bon. Gauche, droite, gauche. Vanda. Et puis les lots, donc, Osala. Au sein de 14 ans, F victime. Ben oui. Ah ouais? Mine de rien. Ok. Il y a Dédé Bokeli, il y a Laurent Makengo, Chenino Massam, Joël Killer, Fiston Manissa. Kafuankumba numéro 18 na Lubumbashi, Otonde qui télévinokuna. T'as 8 ans. 14 ans. Ouais, t'as 8 ans. Et puis les lots, bah tu vas comme ce qu'on comprendre. Donc, on dirait que ça salinga sika quoi. Yo penda au band orchestre, on a si je me trompe pas, il a 14 ans. Biso bena to banda, on benande to banda, penande. Bana bo band orchestre na F victime a Fally Ipupa, exceptionnel. Ouais, bah to banda orchestre ya victime. So na bandi. Na chef d'orchestre à télé Kunyanga, na Péchi Mbote, na Péchi Bazebele, son atangi au monde. Bao baza siko na 4 orchestres. Na bao ba siko Papi Kalombo, na Péchi Mbote, et Zakalo Showman, Mutambunda na biso, Arnold Madrou Mailander, Evander. Donc Franck Kapaya, c'est Franck Kapaya mutasikate. Et Sili, Naya Willy Zola.
Ah, d'accord. Dis-nous un peu, Guelor Boussol, quand tu as été victime, c'était facile pour toi ou bien au lieu de faire un test, tu as un peu favorisé parce que tu as occupé, entre parenthèses, c'est comme si tu es les cousins de Fali Poupa. Bon, d'autre part, on a qui favorisé, mais on a ça qui peut tester. D'accord. Ouais, on a ça qui tester. Les alara pour être les gars qui disent ma solo Guelor. Il y a un abandon au Calagua. Ok, tout au c'est un droit chemin. Boca génique à droit chemin. Oui, en tant qu'animateur, oui, en tant que chanteur. Animateur, d'accord. Malgré tout, il arrive à nous les moussous na beta drum. Pour na beta ango, beta pembunda. Et puis ça là, donc. Mais on a équipé dans ma animation. Et puis voilà les lots. Au set test non fallait ndimi oya na komba boussole to ba pesa boussole na quatre orchestre victime aigle mutapé sanga komba boussole. Pourquoi to ko ba chose secrété quand c'était tout à l'heure na émission que na obeta drum na obeta mbunda na opesa danse. OK 4 points cardinaux. Mais ça on a zawana donc na zela on attend donc tout ça lien on venait donc tilelo mona et puis si à l'autre téléphone bien que ben collé à qui oui. Contrôler la situation et puis les lots à l'autre téléphone sur la vendu. Black Panther. 14 ans au sein du groupe F victime. Lélo à l'autre téléphone Moutefan d'ici. Et puis il y a une question directement qui brûle les lèvres dans tout nayo. Tu vas reprocher à Mingi, musicien F victime, tu vas reprocher à Mingi Fali Poupa comme quoi alinga vraiment que foule à musicien a été de Tolobara. Yo mo retu ko bon tout à l'heure que au sali 14 ans mais alors à l'autre téléphone pendant Moutefan d'ici. Ils a dû à quoi? Ils ont bino moronde bolingara te ou bien Fali Poupa mutalingara un peu bon ça un peu je sais pas. Ils ont bon tout le monde tant to kutani to soli maman à propos musique to vandi disco to solango donc na mwanda mbona pesa et puis pesinga valeur et na répondre à l'invitation nous batwa ota là-bas comprendre que Guelor Boussolier à l'autre téléphone mutasala bazinga luketu là ça ali solo à $20 au boira na droit chemin. Tes trois chemins va betango kaka ba accompagner ka kaka ba ta poto de ba accompagner ka na ba ta quartier latin donc ba betaki et puis biso to yaki to komi ko interpréter to interpréter ti lelo to sali pe au biso pe to yaki to contribuer moyen plus wana. D'accord. Solo bina biso ko sali 14 ans na F victime ya Fali Poupa aigle ça dit au voyager belé ça dit passeport pené tondi ba pasoli ba peste passeport asika ou voyager trop. Oui, na pena donc na pena temps, na pena présent quoi. Surtout na tournée ming en Afrique. Ça va États-Unis, va Canada, lorsque tu vas à Paris, donc c'est là $20 au plus ma cambezo vanda autour résonnant au pot et ça l'a jamais vu quoi. Au voyage trop na Fali Poupa mais tout royo tu habité là au Ninezuyo tu habité nanya conseiller bon so peut manager et banakaka conscience nanga voilà yo mtolobi mais ndenga sonna manager pour na yo kinde manager. Ah bon? Bossolé na manager Valentino Bossolé na on est Valentino mon manager Valentino na reçu capé ça non mon Jeff non na ba reçu capé ça ba ngotunde vraiment Jeff Koulibaly de Paris donc ba ngotunde ba pousso habité tu wana ça staff na ngai et ça ka bango te bango ba ande na Paris donc surtout ke na ba Côte d'Ivoire au monde ba Tidi baza wana
président Salem Mbangu, président Gino Makanda, donc basé Billy Bawadon Fumu, Blaise Fumu, Hortense Mpia, Fenanga Digem Bokolo. Donc vraiment balingi do na sala. Et ça l'a vraiment bien quoi tant boyo kango. Oui que biso to ande ko s'attendre que ba musicien mususu batika la mais yo te Boussole parce que yo zali nde kwa fali popa oza cousin na ye mais comment yo le couteau prêché par la bonne exemple mais yo nde kutu mutu otikali franchement et comme si bato nyonso bobe bani na dika pas solution bien te dire ça un peu ça s'est passé comment en tout cas na ozalaka meilleur exemple orchestre wana ouais Tarascom ta sala 14 ans donc c'est que les autres après c'était quand même hein Talara 14 ans yo banda kalat banda kalat ko calculer dépôt banda ti lelo za ozali donc tu as ça 14 ans c'est que 8 ans il y a qu'on conserver aux vies voilà c'est ça un peu au moins c'est le moment où Kokendango Kei, ça s'est passé comment? Tu as claqué la porte de l'orchestre ou bien au solo linaye au seigneur qui na bénédiction nae? Parce que tu dis déjà que bah c'est la tête de ça les solo $20. Keli solo $20 eza wana eza chanson na ngai mutu na mutu oyo lelo batutu ba pesa ba nzembo bazana ba titre na bango bato pe basala ba nzembo bana titre na bango net leo nga na sala nzembo na nga titre na $20 donc ils allaient bien quoi. Ça va bien, tu vas vraiment temps. Il y a un bato va s'abonner na chaîne nanga donc bato va s'abonner. Ouais, chaîne YouTube bato va Gelor Boussole officiel. Gelor Boussole officiel. Ouais, bato va s'abonner on a déjà pour les solo $20 et zande wana. Pour répondre à la question nanga tena zongeli, au longwe na F victime par la grande porte ou par la fenêtre. OK na bénédiction fallu ou pas. Biso toza da béni pour toza bato to travailler na victime pendant 14 ans, je dis bien. Donc, en plus, tu as un groupe d'accompagnement. Oui. Tu as un orchestre qui est au Bouéboué. Et c'est un qui est nazala pour la santé. Et puis, tant on a se sentir ce qu'on a bien, on a aussi la beauté. À ta joueur, ce qu'on a entraînement dans le bagarre, qui c'est ce qu'on a malade. Et c'est un qui moi physique, moi sport, moi ballon, banin. Elle ranga ce que sport nangai, ba physique nangai, ba bloc, on a ba micro, ba guitare, so ba travailler atteindre ça. Il faut qu'il y ait un studio. Tant que tu es dans un studio, on peut plein de Côte sang. Ah ouais. Et quand les autres peuvent nous gagner. Là, il y a ah ouais, il y a Monique. Mutuna mutuna vision na ye ngana comprendre makambo mususu. Ya ngomoni siko fona démontrer ngona batu. Ba comprendre que Boussole auti wapi azalagi nani pe alingoza nani siko azanani. Pourquoi on dit mi otika la caralelo parce que les apôtres n'ont pas libosoté j'espère. OK dans les États-Unis. Oui. Pour na otika la yalo kone tsoki yalo ko sanga ke ko nando bano ke kola kola mkesa pe habitude. Donc lelo ebisolo bya nzambe. L'homme propose des dispose donc on a calculé boy on a na côté boy ba confiné mais yé makabo yé Nathalie na bi. Bon c'est le moment tantôt faut na salle est-ce qu'il faut na salle donc on salle on otikali pe omorote kabuya patikali kabuya azali ezay boule na bino bolinga boule depuis kala bo benda na bon en tout cas to solo la rabiso tout le couteau m'avait to kuta na kana groupe to solo la à part moto na moto bazana intimité mo boye. Oui. Kobengana to sali makambo ezaki ke na osaba playback na Paris awa na kozwa Nicaragua na Zufalon na bengi nani donc na bande ko rassembler bongo pour ezali solo lo téléphone ya omoni pese ko séance on a zo continuer on tisiko na opesa numéro pour na na opesa te pour to zo kende suna ba confinement te so ba senga numéro no ngana opesa na ngai voilà c'est ça merci. Alors, Gelor Boussole, Yepsabiso, Otikal na poto, t'es pas resté les bras croisés, quand même que ma raison na Otikal ozo lingolo baten un système. Na lobby déjà t'es na lobby qui a problème à santé et siko ça va. Na moni que faut te kozonga kini eza na problème te kini eza mboka na biso. Wana eza Congo Kinshasa, bo biso tuto utabi. Siko to okima opwani. Poto utakuna atato kinaba États-Unis ba Canada to zonga rapoto bi kuna ndepe to yawa ezaka musala esengi ke faut kota studio il faut que l'hôpital il faut savoir makambo belé donc ezo so ba rendez-vous ngana ora fa ki o faro benda doc obali fois peso doc yango wana esali aza fois la pas ara moi si baba la kaka
Donc voilà, et déranger, on te sauve qui mobali. Hein? On est marié au bali. Mobali quand même, faut na bala, il faut na zoa moi sinanga. C'est normal. On m'occuper na poto. Madame Akangi au faut tikala ozo. Madame Kokanga c'est trop dire ça musala. Na zone nga pesa batuli sola $20. Tana sali 14 ans. Eza peka musala. Ba bazon ki ba. Voilà ce que tu as dit ba tango fort, bazon peka musala. Yango siko ka te kananga kendaki na mamunano ya magambo ya santé. Siko yo te kobenda dogi wana eza problème na ngai te wana yo mutozolo banga na loba makambo batu ba Holanda biso. Adena yo kaeka. Na ba rimer, alors tout à l'heure na vu téléphone na tala. Message me écoute yo pena. Tanga su komoranga te dabi. Oh na Nathalie mo. Ba fano bambuya ba tout ça nzambe bien na. Okosala biso allo téléphone voilà s'il te plaît vraiment. To zwango boye. Et ça a plaisir. Allez maman, allo téléphone. Ya utina lola to bongola mitema. Ali na bolaima bolaima Marlène Kasanga na bolaima Yagato sala magambo ya ralanti Woko ya rala Ale ningisa loketo tobina na ralanti Ali sala zoto sola loketo na ndenge ya ete kokota Epasuka. Oui que babi magé matango fort à sepeli batikeli terrain batikeli souffle. Vraiment. Ngatembe. Alors Boussole dans le baki otskel na poto pambate parce que aux artistes ça c'est vrai il faut qu'on se le dise au liara na mbongo kana mutoki na ya ki artiste au côté studio aux ça la single na kombo ya lisolo ya $20. Obi ke titre ané lobi trop sombele mama na lisano sombele mama na lisalo sonde balobaka na bankumu ya mboka. Après concert à Bercy ba pesa ki au salaire à $20. Même pas ça juste kaka artiste a aussi déchaîné physiquement, moralement, spirituellement, donc inspiration zoya kaka bimisi $20. Il a signé le solo à $20. Le solo est à $20. Tozolo bien capo tozolo bana linga. Makena $20. $20 yo bika biso tokoli trop Congo donc kuna toliaka dollar. Ouais. Est-ce qu'on a parié comme maramba ba héros mais nzembo ndezande le solo est à $20. Il a signé. Signification nango. Parce que tout à l'heure, on pense une signification à boussole. On comprend pourquoi on appelle ça comme boussole. Bon, on a évité quand je parle de l'isolo. L'isolo en français, manager l'isolo en français, histoire. Il y a $20. Pourquoi à $20? Pourquoi pas $100? Voilà, il y a un gros pour comprendre. Boussole a commis un niveau ni pour s'inspirer d'engager une dimension. Pour ngai na yo sala ko baksa kaka implice na yete pour na contredire na changer. Juste dans au moment en tant qu'artiste nazo beta siko bazo kasiko boussole na $20. Boussole balobara poto za cimetière à artiste yo ti pendo tikala. Est-ce que ben inspiration oyo za ki na kinwana na poto za moi passer? Benga na yi ba musicien tout minene ba vanda na poto tous les musiciens minene. Ba musicien tout ya gaya de to lobara c'est no biso ba toto uta na ghetto. Ouais. Donc ba musicien tout ya gaya ba vanda na poto. Source d'inspiration non pour osala ba cri aux orango wapi tu t'inspires en quoi pour osala cri netia lisola $20 neti souffle kande na oboka Mami ratabulon wana digalia sema sokoto kontro meginde goribato zeti mafuta inti tunaye oteki nini osombi nini ongwenya nini video na sobini sana mankoko la danse di kokoba fétiche fatigué lelele presque na taba fils kapata bobe bola o fatigué lelele donc on s'inspire à l'année pour ça ça nzela moko boye ça kaka nature ngamo na comprendre raté tala ne o raté na obwakelo na parler langue na animation donc ya kaka eloko ne tumona ba dansa makulu ya sabada ba e kotika na nzoto zobima donc on naturel quoi. Nani en fait a motivé au lelo au comme animateur boussole parce que là parce que pendant ba animateur à génération na yo pendant ba ningi sara musique na biso ko en tout cas boussole aux anakati
Mais inspiration en fait aux gens pas nanya motivant pour na rotobi na pena funa boire ndevi azoboaka. En tout cas ngai siko na musique eloko inspirant eza na bonne musique en plus naza na problème moko nazana na banana musique na drum ozomona pour na beta drum na beta ba concert musu na bangola d'accord simbi bina tempo boye fête moko boye événement sengi fo mouvement ba ya ba bima ngabina tempo bina seben concert nzembo pe to beta pe et pas cola na beta rapé mbunda bien que maboko ya na solide pour ya métier na ngate tu vois donc moi capacité wana et puis et ça ils sont na comme suko yemba et côté animation donc ba inspirant nga bazé belé mingi siko sentir que vient surtout ba vie mususu donc ba bazé belé taka musique na biso so landeli en tout cas idole nanga son na kosi eza mabeza king oh donc na visionnel depuis animateur eza king oui pour y pas vendre au bois gâteau quand ah ma ticket au bois rythme mon limosei ale to ningisaka nzoto mama yakawa vuanda simba luketo zenga luketo ale to ningana ale to vuanda kese muyeso poso na mbonda ale matiketa ale to binda ale to niata ale siata pata jidi tetela Laetitia Mangaya Tina Mangaya Chico Kelly. Tous les garçons, levez vos mains. On a fallu à boire à net ça zo yemba mazo boire mais ozo na ngopenda. Oui, la place na zate. Allo mama, allo téléphone. Ya utina lola to bongo la mitema. Alle falidi kape yo sala kangele. Oye baka moto nini ya kosolola kana ye. Nasima nango bakoma kotonga kayo ya. Mwana moke abeta kambona mikolo pe babinaka yango falidi kapese ngaluketu na pese mba mosiko makamba luketu tu vende nazo yemba mena animation naza ko indiquer c'est ça on appelle boussole alors merci ko yemba na animation utapa tutuka lujinga kasa otanga ta tutuka lujinga ba vie ba vie kaluji baza ba icône bango déjà makamna on toko lobela tene d'animation ya figure ata obeti sur la kaluji ba biki yé des gens de bazawa idéologiste ba kaluji ba Bill Clinton ba vient na biso ba mboshili pasa ba somono donc basé belé ba jantamicine lusimu donc ba basé belé biso pe siko to na catégorie ceinture web gelo boussole 612 liboso la génération na osiko na su boyo kana rapide boyo kana pe ba animation pe ya ba collègue no pe mususu ba orchestre mususu na ngo pena su gelo boussole ofandi pa na parler bota bi te masto penda anisanga mwa muchi ba maso ba beta musique ya kitoko wana o senti que musique ba to yoka ka wana po ba bosser bazali ya ba bosser bazali o non ba bimité mais o to zo chance ro yoka naka en tout cas ba zebele ya ngo monitor na lo ba boye ni nan so bi o tangelanga moko ata net c'est d'accord pour tout que musique ate c'est d'accord a beta wapi c'est d'accord yepe a osa la carrière na ya azaki pas maestro Fabregas. Ah d'accord. Ouais. Il basé belé. Ka seda na groupe à Kofi, na groupe à Ferré, na groupe à Yahweh Ranson. Ouais, ba Blaise Bazali et puis voilà. Ba ça na bango ba ça va bosser ça va bien. L'histoire est $20. Donc $20 et robima quand tous les quand parce que c'est comme si aux occasions robimisa bilo nion sauté na album au terre au sala à l'autre téléphone n'importe que tu brilles d'envie il y a aussi ça va fanatique na oli sous raison pour laquelle au sala solo à $20 tous les rangs exactement et Ruby marquant et puis dans la plateforme ouais donc et Kobima normalement net au sale projet il faut bima déjà na mois prochain mois autosalio ouais donc via makamde zo kende donc ekoboka biso na mois prochain zo décembre pour novembre to kamaja ya on bouger moi makambu donc ba to bazwa ta patienter na ebiki ya l'autre téléphone ils ont contrôler kaka ba yo kango po ezaka ngai oza producteur to eza ba effort personnel yo moko tant des jours on a déjà que équipe mobile les on a ba manager baza on a ça dire que bazo contrôler orchestre est-ce que na niveau na ngai déjà na âge na ngai manager ndaza boye to sola na depuis na ça va tourner na ngai Afrique na yo kende ba États-Unis to zala année déjà après siko to na yé Paris to zala siko ya fara quoi
Oui. Donc ça te qui au conseiller ça qui artiste à se sentir un peu capable na soutien à battre baotala et puis ba encouragement na bango et yango nde osa so énergie na yenanga. Donc ça te qui azana pour na conseiller mabe ou bien non biso to. Est-ce que photos et la rab animation na kati sali solo à $20 et ou bien tu vas chanter yango eloko zo lekelanga makam na salite so na zo comprendre. Oyembe. Donc na sali babiloko moko boy bat fuba yo kwa ça ka surprise ça mystique kasanga. So na bina yemba tandambo wa si c'est la kango ka siko ba momo na mbamo histoire de mettre l'eau à la bouche parce que bana kin ba Hollanda yo émission il est kana chaque dimanche na Kinshasa na 13h do bana kin ba Hollanda ba mona gena Hollanda atkal na poto atikali pamba te atikalo bosse ti ba comprendre ngo sikoyo tango erobima de ba comprendre que solaire c'est extrait na obimisa te en tout cas pour na obimisa ngo étant que on est sous professionnalisme te donc comment ça marambo à côté ils ont combien de titres na kati te o ezo meza single li solo ya $20 OK li solo tant on a zo bamba ngo mbala moko zo ya siko busol ezo ya na sima mais pour on peut sa bisolo à la bouche moi il serait ka li solo à $20 to comprendre ta mukika non li ngande te batimbela te eza pour on peut sa biso posa te eza pour on peut sa biso posa yo kango lisusu moi je serais solo à $20 moi je serais car vraiment ça là va fanatique en tout cas na respect na bango vraiment na respect na bango tout ndeto sola na ba privé vous sol bomba ngo il faut bimandeka to bomba il faut frapper wana sur bango ba benga ngo pembe ba bité pembe ba to yo ka boité donc pembe ba to yo ka boité vous sol pembe faut bimakana makambu kaka tamba mo mutu to azako sa bonné akutamba mon ali sur la $20 donc à très bientôt ba s'abonner déjà donc ba fan baza dessus na minute so c'est bon za dessus te pour za makambu to na minute pas ba kamito baza dessus parce que fait baza même até serait karato sentir que boussole na poto mali le kanye na ndaku te mais azo bosser tena o bosser o kate ba majambere zali majambere na motema bozali peine loin des yeux près du cœur. Yasanga mitema mi ponono majambere sigana bala na ngai ndumba na longwa na pasia mokilio yo bengi bebe na ngandumba le majambere ale maja wawa kindingi maja wawa bengombo japone maja wawa donc nazo tenga majambere babiloko ali me $20 ndepasé là bisolo ya $20 même ça yo tension T'aurais banane après ça $20 voilà. Et bomimbo kai. Gaylor Boussole, en tout cas, j'espère que l'émission ça la plaisir n'a pas tous les go faire ce classe à Londres à Rotala Bisso Germaine Kalema également Claude Loubois le boss le patron comptable à Rotala Bisso. Alors yep ça biso un peu Gaylor Boussole. Nakati ya lisolo à $20 wana obengi pe ba master msupe ba o chavwa ou be o salon ka yo moko. China salon ngamoko na pesi Kenjo Mbote Kenjo Black na pesi pe Yudas na vu vraiment temps au courtoyer ba maso ba bossa déjà wa to sana bango et puis na ko benga pe ba master msusu déjà to bossa ba yebi penande tengo bossa les alara so na tenga mitoke boy so to zo master ba est victime ouais ba nga ça ba master presque na ba orchestre tout d'accord biso tout solo la na biso kolana no makamwa to leader asali bete to solo na ba kuzo Togi s'en na kin déjà na lo pan moro we ba répéter hein Boussole musique ya solo banderole et c'est mati ya solo ba répéter déjà en tout cas ba makambo ba répétition kasi ko so bandi ba rep na kin te so na so mati banderole na kin so na bandango na ko informant mais bon net eza musique to za ka sincère au sala ba répéter na coulisse ya solo wana côté manager ebi manager ebi eza o masolo kute ba ko senga ba o sala ba je pas banderole matite orchestre za na kinte ba répéter na mte Boussole o sande $20 lisolo ya $20 yango sikoyo kobenda makambo ebi biso na groupe d'accompagnement ba ebisa biso soki opesi makambo il faut zwa sikoyo ba ya oyo omona oza dispo botanda sikoyo voilà nga na osala no masolo na apprécié te na concours na motu te donc na osala makambo na nga lentement sirema donc na ozwela ngo temps na ozwela ngo temps mpo naza professionnel na beti na moto oyo bato bayebi. Est-ce qu'il t'arrivera un jour peut-être
de chanter encore aux côtés de Fally Poupa, ou bien nous ça là déjà l'histoire à $20, ou en tout cas c'est fini, ok, au PC adieu, na F victime. Nous on a le droit de faire musique à dire pour être un artiste, soit bien petit artiste. Moi en plus il y a des mutas sali les logo. Moni ba poto qui me sabe sur ma canicité. Mais là dit que fallait au benga au lisusu ko. Moni tanto yo siko misi sur vérité muso. Pour vérité loba qui on na loba. O tika na poto na volonté fallait fallait au benga sondeni o yemba sino ka c'est. Tendeka tozoyoka. Makambo koyoka oyo soto bandi koyoka na programme on azolinga na pesa bato na kopesa te po toyoki to taka ngamo bazo kusangane ti yoyoka ngamo na oto na telefone na beto li solo ti mutu na bisenga ke kotanga kombo na ngate me to ka ba pire on a dit oh no tanga kombo te kombo ko sanga ka passe pour na livrer na za livrer pas Satan nde kombo nzambe so na otanga tende na komi na insécurité siko kombo nzambe na otanga ya mutamokili. Donc, makambo les gens ont tout kolanda te o loba ki asala ki. Ah d'accord. Ba tout cas Gelor Boussol nga nako pesoka ba bonne chance. Merci. Na lisolo à $20 ezoya, j'espère que sepel sabiso ko ando sepel sabiso toujours to bandolandelo kara na caméra alisa la caméra ale mafuta e bandolando kara to ba lisolo à $20 en et comme na niveau nini. Et prochainement, tu as l'occasion de voir Kango Karane, si tu zélé bima, mais on a tout, oui, comme quand tu vas décembre peut-être, avec ces reconfinements. En tout cas, ce qu'on dit, dans notre travail, pendant un professionnalisme, ça, attends la musique, va qui, surtout on va parler. Donc, on va sentir un confinement. Donc, on a calculé tes places dans le coin, on a couillé quand on a essayé de bimé, quand on a makambo. Ba fanatique baza toujours branché na chaîne YouTube na chaîne YouTube na ngai na chaîne branché ya YouTube na yo ya batutu pour ngai na zaka na maboko ya peuple donc musique na zo bete za pona bango donc baza la ka branché na Gelor Boussol officiel na oya yo na batutu balingaka bonne musique donc na sengi pe protection nzambe za na batutu bana parler auto passer na bango ba moment oyo. Donc, Nzambe a protégé Bisso et les calme, mais pour tout ça, Madame Bisso a bien osé à la prochaine épisode à venir. Voilà, dans la prochaine épisode à venir. Pour tout ça, sa question, Moro Elinga, le rôle là, aux alliés na F victime. Est-ce que le musicien Moro a un studio, a bien participer au boire à la cri dans l'album, tu seras d'accord? Ouais, je serai d'accord, mais à condition, il faut passer par manager. Moi, je suis sur le rôle à Kalaté. Il y a un bon tabac, sol, te minutes, makamboza pena na ndenge oyo ndenge zalaka na norme musique. Au senti que Gelor Boussol sur qu'on a minutes, faut na kota basase mwana. Faut na solo là ba makambo na ngai nzembo yango esili déjà na zo banda ba clip dans makambo. Voilà donc musique na komi bongo musique komi bon pour place naza eza au-delà ta l'émission tout ça là. Ba biloko tondo mona ka segona na baraga. Mais ce que tala alisala e monde salia. Au senti que bino to bozana donc ils sont ya poto lisusu. Si. Donc leven so to qui para makambo masasa donc bominga. Ok, en tout cas, merci beaucoup, Gelor Boussol. À moins qu'on ait un bamboto, on la staff, on a union sur le et Rosanga jamais, bateau, Bible, on a Bible, faut battre Bazolo, Babalobi, Bazo repêché trop. Oh. Yango siko boloba ki bozo repêché trop pour zana tandabino. Tanda ba en tout cas, merci à trop émission pour ezala te niveau na za leza wa. Studio senga faut ba soutenir yo dans tanda ba repérer. Ouais, na pesi ben ngombo Japon mbote Christian Mwikiza, DJ Tigana. Na bosanité DJ Abdul, DJ Marula. DJ Abdul ba talo dimanche. Ouais, na yebisa yo nga base eza solide. Donc makambo ko ningana soto ina paro senti ke ba DJ Miel Bazawana au senti ba tout ba staff tout basé belé. Ba baza tellement belé donc na pesi wadon fu mombote Bardo Masiala Dido Mbokolo Sadam Mbokolo. Hein, Léambidi la canadienne. Wana bato fali. Oyibi bato fali. Basadam Bokolo Badido Bokolo. Ah d'accord. Ba Didier Mbokolo. O eza makambo ngana osala eza makambo muziki. OK. Donc na famille bato batu charité. Wana eza libota na ngai ba Didier Mbokolo. Wana eza ba famille na ngai. O biso mo na ba ekonda to lo ba ikonkioma. Donc ba je ba biga ikonkioma na moni maman masa na ngai pronto. Les amis de Gelor Boussol
Kasavubu bomoko toujours. Donc ngiri lingwala kingabwa mombele ngaba beau marché beau zelali solo à $20 ezoya. À très bientôt donc ça va chauffer hein. Voilà, au Bossani. L'équipe non va accompagner. Jamais na Bossana bango a trop d'avance. Donc bango azaki déjà tantôt solo là déjà donc manager Mondi Pro Valentino international. Yo sentir Rossi Kapesa zawana wa Jenny Kabasu. Patrick Yamaya na Bossani te grand pote Jonga donc na pesi bato beleve na ngai Mbutalombi Badiezola Francis Pondani Odilon Mapuya donc baza tellement ébélé Junior Mpia Baleli Kunga Arnold Kunga Calvin Kunga Popol Kudulu quoi hein Popol na pesi mbote petit na nga Kader na Bossani te Aricom Djinompoi donc Kasavu Bomoko bato président Messi baza tellement belé balingi ngai donc na aussi ça bangote après Diamant c'est bibende après Diamant c'est bibende marché ya bayakawana soko to kuti na mitraille na Kasavu wana na Sando wana moni ba Eli beau frère na ngai Eli ba Panther ba commune ngaza mona 24 communes akola na ba commune belé moko ko imaginer te ya solo te kota suka na yo suka na pare oh osuki pa te OK lisusu tala niveau na yebisa yo donc bozelanga te poso ko na Kasavu place bandanga na musique ozali wana na Kasavu na zawana soko to ye na lingwa na botami na kan fungola mwana soda OK mwana ba respect esprit militaire eza yangwana o se rebelo kimi fali na poto esprit qui rebelle qui mwana soda bon bah oui biso bana ba soda to ba rebelle makasi we ba c'est ça au Bossani qui to bunda papa biso bunda pour la nation là faut pas dire ça c'est mwana soda soko bi akana mais rebelle nobi mwana soda kana lo tinga soda c'est bon siko na makambo kinga na mona soda siko ki rebelle utu na makambo ezaka ke nzamba pambolanga personnel na papa na nzamba pambolanga na papa moi militaire na mère na nga na monier mère Madeleine na Bossani te ba sœur na nga tout net ba Holanda Hortense Mpia Sylvie Mireille Impoma Junior Mpia Zenga Luketu madame Osilikate azuli bangata mère asambela tellement trop alinga pena maramboti et lo bene salanga bien et on moninde na okola boy. D'accord. OK. Merci. En tout cas, merci beaucoup Boussole, merci à votre cher ami internaute, merci à votre cher ami téléspectateur de nous avoir suivis. Nous avions donc reçu pour votre plaisir ce grand animateur qui a fait déjà sa carrière au sein du groupe est victime de Fally Ipupa. 14 ans de carrière, c'est pas peu de choses, mais là, il s'est décidé de faire carrière solo, bien sûr. Il est présentement au studio en train d'enregistrer son single intitulé Lisolo à $20. Toreba Lisolo à $20. Voilà, nanya on a payé ça qui est $20. Oh et alobika faut expliquer on a nzembo expliquer biso Lisolo $20. Musique n'inspire biso le on est na s'inspirer qui na logo avec Esther. Ada mama ya wobo kele wo toke tozobina tozodanse tozomona rien awobo kele wo voilà. Merci beaucoup en tout cas paix à son nom qui s'est mené à Gelor ngaf bana zo ya Lisolo à 20 en tout cas photo la Lisolo à $20 on a tina suka ngafona ba $20 tokoba makambo za minene en tout cas na kokite na betika veri c'est là solo muso suka vraiment au sala na est victime ningi sali susu on suko na ndenge suko ya Paris ale kaska rabaki c'est misijiri mato robotu Fally onyomyo tali simao talabana baduluka bakelela basiama Rodrigue Matende Aziza Lukusa ale Fally Arno de Madruma bukaye maboko ale Rike Kasongo Bola mwele kiebele voilà merci beaucoup allez ciao